Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Ariete. Ezwi ezwi, napesi bino bambote, mbote mingi lisusu. Tozokotakota, soki tozwi mwa recette, tokoti, tolakisi. Nazosenga mingi na bajeune fille, il faut bokotaka mingi, botalaka mama na bino, mama Ariete, bokoyekola mingi. Biso bamama, bien sûr, eza na bamama mosusu bayekolaka kolamba te, bayebi kolamba te, mais eza mingi bamama bayebi kolamba. Bino bajeune fille oyo tozobokola, surtout toza na Poto, soki omoni mama na oyo azosala mosala pembeni, azosala mosala, kofandaka na salon te, pusanaka pembeni, otala, oyekola, oyiba moke. Okoyiba, ntango okende na libala, bana kosalela libota na yo, bana kosalela famille na yo, na babokili oyo basemeki na yo. Olie bakende kotongo mwana yango, ayaka, ayebaka kotya mungwa te, ayebaka kobwaka pilipili te, ayebaka eloko te, kopesa soni. Bokotakota, surtout bino bajeune fille. Bambote na bino, toleka. Eza ya bino mama Ariete. Lelo topesi bino mbote. Toza na elubu na biso ya matembele ya kokalinga na thomson na biso. Tokokalinga na matembele na yango bien si nalataki chapeau, bomoni yango bien. Nasukolaki maboko na ngai na katikati matembele. Eza lelo matembele ya kokatakata. Merci, merci na moninga na ngai mosusu abengaki ngai, abi asepelaki na matembele ya mibimba oyo bakata te. Merci na yo, merci na yo Mimi, bambote no mingi. Oyo eza matembele na si nakataki, nabimisaki yango na bilanga, nasukoli yango mingi, mpo bino mo boyebi ke mabele, mpo motu aliatia mabele ekoti, ekobebisa appétit ya motu. Na kati ya matembele na ngai oyo, to na matembele, na kotia kaka matungulu, na kotia pilipili moko mbuma ya vert, mpo bana mpe baliaka. Na kofina yango te, na kotia ai, na kotia mungwa. Oyo mpe thomson na biso mama. Avant tosala thomson na biso, tosukolaki yango kitoko, tozwi, tojokisi jokisi yango. Ntango ejoki joki, tozwi sikoyo, nasopeli mungwa na kati ya thomson na ngai. Natie na ngai eloko te. Ntango nasokolaki yango, nasokolaki yango kaka moke na citron, kaka mpo esila zei, ebimisa zei ya solo ya mbisi. Mais na kati ya citron, bandeko, eza kaka mungwa, le sel, mungwa. Tokokalinga. Yo mpe ndeko, soki ozolanda ngai esika ozali, yo mpe meka modèle oyo. Tia kaka mungwa, kalinga. Oyoka elenge oyo bandako, oyoka elenge ya Congo, oyoka mpe elenge oyo bandoka bilenge ya Zaire, ndenge thomson pioli ezalaka. Natie na ngai eloko te, nasuki kaka na mai, na mai ya citron, natie kaka mungwa. Je répète, du sel, muscade eza te, spice moko, goût moko eza te. Ok, toleka matembele na biso yango oyo. Natie matembele na ngai na moto, napelisi moto, nasi nasokolaki yango. Matembele yango moko esi eboti mai ndenge eutaki na bilanga boye. Bandeko, nakotia mai te, ekobela kaka na mai na yango nasukolelaki, mpo soki natie mai, ekozala nini? Buyibuyi ti ekozala buyi. Mafuta na biso ya thomson yango wana. Na kati ya matembele na biso, tokotia mafuta ya mbila. Eza mafuta ya mbila, nasi na préparé. Bon, mafuta ya mbila. Totie mafuta ya mbila oyo ezalaki na pano, ezalaki ya bien. Totie yango na kati ya mafuta. Totie mafuta ya mbila na biso. Totie pano koto oyo ezalaki na mafuta ya mbila yango wana. Mafuta na biso, mafuta ya mbila na biso ekwei moke na réchaud. Bo excuse ngai, ntango na bandaki kotia mafuta, ekwei. Problème ezali, tokopangusa. Tokotia sikoyo thomson na biso na moto. Mafuta mbila na ngai ekwei ndambo, problème ezaki. Oyo thomson na biso, thomson na biso totie na moto, ezokalingama, ezanga goût, eza kaka na mungwa. Awa matembele na biso mpe na moto yango wana. Tokotia matungulu, nazwa, totia matungulu na kati ya thomson na biso. Bamosusu batiaka matungulu avant, okotia mpe matungulu avant mpo epesa mwa solo na mafuta ndenge eza na goût te. Mama, okoki kotia zena, pusa yango bien. Okoki kotia matungulu na yo avant, ebendi, ebimisi solo, nde oye kozwa nini, nkombo nango nini, oye kotia thomson na yo yango wana. Ezobela na matungulu, matungulu wana ekobimisa solo. Bamama, yango oyo tokozwa siko matungulu, tokotia kaka na matembele na biso. Matungulu moke oyo, tokotia mwa ai, ai eleka te, eleka goût na yango te. Tokotia mpe mwa mungwa, c'est tout. Soki ebeli, elambami, soki mungu ekoki te, tokomeka. Elubu na biso eza kaka boye, matembele kaka boye, na mafuta mbila oyo natie na matungulu. Thomson na biso mpe yango wana ezokalingama. Ok, bopesa ngai nani. 20 minutes soki ebeli, tokopresente bino. Sorry mpenza mpona mafuta na ngai ekweyaki ndambo na réchaud wana oyo banda kotyela matembele. Problème eza te, ekobonga, tobakisa mosusu. Bambote na bino, Nadine Bola, Papi Bola, bambote na bino, mbote mbote na bato nyonso. Mama Omoi Angélique na nini na Irlande, bambote mbote na bino. Oyo thomson oyo bokomona ekobela kitoko, eza sangu mafuta ekozika te, ekobela malembe. Eza na bamisusu bazokalinga biloko, omoi mafuta eziki, mbisi eziki, okoma bimisa mafuta boye noir. Mais ngai nakolakisa bino ke mafuta na ngai ekozala toujours pembe. Mafuta mpe okosalela yango eloko mosusu, lokola na yambino natiaki na matembe, nasalelaka yango eloko mosusu, ezikaka te, malgré ekwei moke, yango nde nalambeli yango lisusu. Oyo mpe mafuta ekozika te, ekobeba te. Bokomona thomson so ndenge ekobima, okolia yango na fufu na matembele oyo ka elengi. Ok, bai tozela volume te, fin na suite, tokolanda.